bomoi na ngai. Voilà, bonjour baboni ya mama Sese. Bonsoir na bino nyonso. Ba bonne année na bino, ba bonne année, ba bonne année. Ndeka na ba so nazwi ka temps na ya ko partager na bino elubu ya mama Sese, elubu ya mama Sese. Voilà, voilà, voilà. Bonjour à toi, Jaël. Matindi, bonjour à toi. Voilà. Bon, like, bon, partager et ça la paix bien. Bon, qui n'a rien place à la polémique, t'es dans le bar toujours. Eh, keke, naloba bino toujours, toujours, faut toyeba kolamba. Tina Leker, bonsoir à toi, like, partager. Eh, Kevin, Albi, babenga namoni telefone eza kutu ka décharge sikoyo. Bolike la famille, bolike botya bakere. Omoni biloko mosusu na oyebisaka bino tonégligeaka, mais eza biloko ke olambi moto alie asepeli. Lobi eza dimanche, ngai nde nayebisa bino ka mama Sese mwasi ya moluba. Naotya telefone mpe mpo nazwa chargeur. Désolé, bo excuse nga, nazwa charge. Amoni telefone na nga eza décharge. Nde nayebisa bino nyonso ezalaka important na vie. Voilà, kolia mpe omwana mundele soki aolamba adekoraka sani na ye kitoko mpo ayebike biloko ala na olia ekota na libumu na nga. Na oya nazwa chargeur. À tout à l'heure. Bozela natya makelele, eh? Bozela natya telefone na charge. Biloko yango edechargeaka lokola nazwi telefone ya mwana. Ok, éclairage yango eza mwa mpe flou. Nazwi ya mwana, nazwi ya mwana. Bapeti balingi makele, nalinga te esotele nga mafuta. Pardon, mama kozika oyo nalingi yango te na vie na nga. Ok, namoni c'est bon. Voilà la famille, bolike, bopartage, bolike, bopartage. Mama, bonsoir à toi mama Nicole, bonsoir à toi mama Yvette Ndonga. Voilà, tout à l'heure nasalaki live, nabaki ke naolamba elubu na nga na 20 heures. Voilà, 20 heures, mais oyebi kaka biso bamare ya bapeti. Nakoti natie boye mpo mafuta ezosotele ngai, nalingi te. Voilà, lelo toza na viande na biso yango ngulu ya poso. Naotia dongo dongo, naotia poivre, naotia poivre te, pardon, naotia poiron na nga, naotia oignon na nga, naza na de ail na nga, naza na de pilipili, naza na feuille na nga, naza na. Bonsoir Bilou, Bilou, bonsoir à toi Bilou Rosie. Naza na ndembi na nga. Nga nakataka, bato bakotaka balive na nga bamonaka nakataka bandembi na nga, nabimisa ngo na congélateur. Nalinga kobimisa te. O chiffon na nga ménage, natiaka yango boye na mwa mai mpo nazika te. Voilà, ndembi na ngai yango oyo. La famille, bolike, bopartage. Eza biloko ngai ndeti biloko père tema aza moluba, aliaka biloko mingi. Elambeli oyo ngai naolamba te, mais bandeko na ngai baliaka. Lokola lobi eza dimanche, nasali na ngai biloko kosala eza te, na prépare na ngai boye mpo so famille eleki, naza tranquille. Oyo eza nzete na ngai céleri, ezali na congélateur, nabimisi yango. Voilà, sikoyo nazotia ndembi na nga, naotya oignon, après totya ndembi. Mpo tozosala sauce ya viande na biso. Ok, eh, nga nde litungulu nde nga nde mpenza litungulu oyo bobengi oignon. Voilà, nayebi ke ezwa yango ta ezwa ta koto na kokata na kati, mais boyeba kaka ke soki ezwi ta te, so tokocontinue tokocontinue. Boyeba kaka ke baepice, soki ozolamba, bato balingaka na bango baepice ebele, batya na bango baepice na bango ebele nde balingaka. Mais nga vraiment nazala nanga moto trop d'épice te. Yango omoni baepice na nga yango oyo, baepice na nga yango oyo, mwa de ail na nga, mwa de feuille na nga, tranquille. Topartage kaka bamama nyonso bomoni bolambaka kitoko, oza na mposa opartage elubu na yo, page ya Mama Sese eza nango wana mpona bino. Boye bopartage nga na bino ensemble. Nasaleli o demande, okoti na page ya Mama Sese, opartage elubu na yo ndenge olambaka na osepela. Surtout bamama, to aide bana na biso. J'espère, nayebi ke bocomprendre. To aide nde bana na biso. Bana na biso ebele bazoyeba kolamba te, makasi na bango kaka na maquillage. Yango ngai naoloba na bafille na nga, makasi na bango na maquillage. Voilà, yango to aide bana na biso, esala bien. Mama fe Faiza, esala bien, esala bien vraiment soki toaide bandeko na biso. Voilà, la famille CC. Yango oignon na nga mpo ebela mwa moke, hein? Ebela mwa moke. Bonsoir mama Faila, bonsoir à toi. Ebela mwa moke. Allez, wana tokobakisa lisusu biloko mosusu. Biloko kolamba eza yango facile. Ngambi nayebaki kolamba chep te, mais natalaka na, natalaka na internet, nalambaka chep. So nalambeli yo, okasa tosombi libanda. Ekede bana na biso, surtout même mpe bamama misusu mpe bano bakola bana baya bayebaka kolamba te. Bopartage, bo botielanga bacœur mpo video na nga ezala kaka. Bana ebele mpe bayebaki kolamba te, bana baya, bamama baya bayebaki kolamba te. Ya okanisa nde baza na domestique ou bien ndenge cousine na bango azoya na ndako. Cousine na bango soki ayeyi, asepeli mpo oyo alambaka wana, ye aza content. Nzoka nde te, faut koyeba. Raisa Pindi, soda makasi. Voilà, merci à toi ma copine Raisa Pindi, mwana Londres ya ntongo. Bandeko, omoni, namoni mwa oignon na nga, c'est bon. Bolike, bopartage, la famille, esala Mama Sese bien. Namoni matungulu na nga, c'est bon. Bolike nga sikoyo bamama, nakataka ail te, eh? Nakataka ail te, natiaka yango kaka bongo. Soki namoni ekomi kolembalemba, voilà, soki namoni ekomi kolembalemba, après nakozwa sikoyo matungu, ail na ngai na fini fini yango. Naotya sikoyo ail na ngai yango oyo, naotya ail na ngai. Oh là là, natie ail na ngai, naotya sikoyo ndembi, ndembi na nga. Maboko kaka faut ezalaka propre, maboko oyo esalaka nyonso, maboko na biso esalaka nyonso. Oyo eza nzete ya céleri na tie. Maboko oyo faut esokama kitoko mpo esalaka nyonso. Soki okolata gants, olati. Soki olata gants te, maboko esalaka nyonso, ezalaka kaka propre. Ok, oyo nalongoli, oyo eza elambeli moko. Bato balingaka mingi légume, balingaka matungulu. Ndeti père boye alingaka te, vrai moluba ye boye te, ye alingaka baépice ebele te. Mais nga sikoyo nayebi ke lobi weekend, famille eke elekaleka na mwana, azalaka mwana asali na nga boye. Nalingaka na nga te nalamuka ntongo ntongo, dimanche nalamuka ntongo ntongo te, mpo nazala mpe na église, vraiment nakendaka te. Voilà, bomoi, natie ail, natie ail na nga mibale yango oyo, natie ndembi na nga na matungulu, nazobalusa baépice na ngai. Nazobakisa ba epices na nga. Ba epices na nga. Bonjour à toi Lorana. Bonjour à toi maman Blandine. Bo like, bo partager. Nde nayebisa bino mutu nyonso alingaka kolamba. Page ya mama Sese eza wana. Surtout soki oza no na Paris, olobi mama Sese na kolamba ata na ko déplacer na nga te, na ko contacter yo, na contacter yo na page na nga, na kotindela yo lien na nga, okoti okoti direct na page na nga, olambi na yo, opartage bilia na yo, opartage mpo bato mosusu oyo bayebi kolamba te baprofite balamba. Kolamba na olamba eza yango simple, mais eza na mutu mosusu ayebi kolamba te. Oyo eza nzete ya ya celery natiaka boye na banzete nango nde nalinga yango mingi. Ai na nga soki elembi nakofina yango eh, mbala moko. Natie kaka mafuta mokie mpo viande oyo oyebi ka mama mabumu etondi biso awa bamama Blandine, mabumu etondi biso awa yango omoni nalingaka mingi eh, mafuta ebele te mais toza na choix te. Ok, sikoyo attends, on dit quoi mon magie? S'il te plaît. Sikoyo bobeta bale na bino makasi kuna boskizenga. Voilà, tolakisa baninga kolamba eloko oyo oyebi te, oede moninga. Après tu fermes ça s'il te plaît, tu mets dans le congélateur. Tolakisa baninga oyo bayebi kolamba te, toyedaka bango. Sikoyo naotya viande na nga, naotya viande na nga, nasokoli viande na nga na vinaigre, naote kotya yango daa na live. Ngai nasokola viande na nga bien na vinaigre. Bomona yango ndenge eza propre, boloba o mama sese non, eza mpenza propre. Nazwaki tala ngai yango natiaki 20 heures mpo nazalaki presse te. Viande na nga omona eza vraiment propre. Voilà. Viande na nga yango. Arrête de faire le bruit. Va là-bas. Non, non, va là-bas. Va, va là-bas. Lui, je vais appeler TV. Non. Attendez, s'il vous plaît. Nalingaka bana te, oyebi kaka ba réseaux sociaux na bino. J'aime pas. Mère ya ba petit alingaka bana te. Ayi na biso tobi tofina yango après. Po vraiment so tolamba po ozala na ba cuillère ya boye po ebebisela ko nzungu te. Sikoyo fo kobalola, tokobalola biloko na biso po goût vraiment ekota, matungulu ekota. Nga na kolia na nga yango lelo na kwanga na nga moko, somba ekwanga na nga na kolia lelo na kwanga. Bomona mpenza ndenge na kolia. Bamama nyonso bayebi kolamba, bamama botiela nga bakere, bosepeli te? Bosepeli te? E bino na nga botiela ata bakere, bakere bolingi kaka nini? Polémique eh? Mama sese bana kofinga eh, eh, bino boza gentil te eh? Bolingi kaka mama sese bana kofinga, naolakisa bino elubu. Elubu okoki mpe kosala yango boye, osali mpe liboke, osali boye, osali mpe liboke na bo na ngai na bino. Alakisa bino elambeli ya mama sese, naolakisa bino oyo bozala na Paris. Amoni ke mama sese nalingi nazala jury kaka bino oyo tokofina yango après so elembi. Mwasi nde cuisine eza te, eza te ke oza wana ka mpo fingaka bato, mais okosala mosala te. Atobongisa après, okobongisa mosala na yo te. Mwasi nde propre na cuisine. Bolaike mama Béatrice Mukendi, bonsoir à toi. Bolaike, botya bakere. Omoni oza na viande na ndako, mopaya yo okoka olamba te, kota kaka page ya mama sese. Bamama nyonso boyebi kolamba. Page ya mama Sese eza. Boya ko partager mayele na bino kolamba na mama Sese. Boya page eza ya bino. Mama Sese aza ya bino nyonso. Eh, mama Beatrice, oyebi kolamba. Pourquoi pas okokoya olakisa kolamba no awa. Tozoluka nde bino. Bamamo balambaka ke olambi bato basepeli. Voilà, omoni biloko na ngai ekomi komema mai. Na otya yango mai te. Po lobi na osalela bino safu, baolia yango na safu. Voilà. Oyo eza muscade na cube na nga poussière. Nalakisa yango mpe tour wana ngai nasalelaka oyo. Nazwi muscade na ngai, nalingaka ba epices ebele te. Natie muscade na ngai moke. Ok. Nazwi pilipili na nga natie mpo eza biloko bato baolia oyo balingaka pilipili. Nazwi feuille na nga natie. Naotia mpe pilipili na nga oyo mpe boye. Bientôt mama Sese afongola restaurant, okoki kosala mpe boye, osala yango mpe mama liboke. Est-ce que bo comprendre? Botiela nga ba cœur la famille soki bozo comprendre. Soki bozo comprendre botiela nga ba mama. Hey, mama Sese aza ne marié. Omona père alingaka kolia boye mais akepa fille moko Joseta po alambelaki yango kitoko. Nayebisa bino verité. Hey. Biso ba 21 ans d'expérience de mariage. 5 petits. So nayebisa bino bino bolingo koyoka te. Kaka boye fo balola mpo naza na mposa kotya mai te. Naza na mposa biloko na ngai ezika te. Meme soki olingi osala liboke na yo, okoki mpe kosala boye mbala moko okangi tango na bafei na yo mpo ebela bien. Nalinga na kotya kibe oyo te parce que moko ezikisaka. Tozotya yango. Ok. Sikoyo totya kibe na biso. Kibe oyo ezalaka elengi. Moto alingi napesa modèle ya kibe oyo ayebisi nga. Sikoyo so natie boye, il faut vraiment kobalolaka yango. Natie mai te. Natie mai te mama. Natie kibe na ngai. Bonsoir à toi, Priska Mukoko, prophétesse Poutou. Bonsoir à toi, Micheline Magui Senga. Bonsoir à toi, Jenny. Bonsoir à toi, la famille. Bana na biso boyebi olamba te. Bokota na page ya Mama Sese. Soki naza na temps, Mama Sese abakolakisa bino ndenge akolamba. Soki naza na temps. Soki pe te eza te, Mama Sese aza nde na temps te. So pe nalingi pe kolakisa elongi lelo boye nalakisi bino. So pe nalingi te naolakisa bino te. Priska Mukoko, bonsoir. Napesaki yo deja mbote. Voilà. Nazwi dongo dongo na nga natie. Voilà. Dongo dongo faut pas kokata yango trop mike mike, c'est pas la peine. Comprendre? Natie dongo dongo na nga. Mais biloko faut kobalolaka. Biloko faut kobalolaka. Natie pe feuille na ngai. Feuille na ngai yango natie. Mais toute façon na expliquer te na se bino nyonso. Biloko faut kobalola. Nalobi te na kozwa 10, c'est à vous les claviers. Mais quand même okolia okosepela. Kozala na babiloko mosusu bapapa bakenda kolia na libanda, otali nde elambeli mais ayoki yango kaka goût. Mpo na nini yo mpe te père ayoka goût? Nayebi mibali ebele balingaka misuni. Elambeli yango oyo faut kobalola ndeti boye, okosa yango maman liboke boye. Bonsoir à toi Christelle Katou. Bonsoir. Bo like, bo partager. Nalobaka na bino numero na ngai eza wana. Soki boza na posa nalambela bino eloko, bokomelaka ngai. Bokomeli nga nalambela bino daa fumbwa mais so nazwi su temps nakobandela su kolamba fumbwa. Bokomelaka nga mama lambela biso boye. Oyo naolambela bino boye so bolia yango ah nandimi te boyoka yango mabe. Naotya tomate pele na nga oyo biso tolobaka tomate ya mbuma yango naotya bamama bolaike Bo like la famille esala nga bien please. Bo like esala nga bien. Bo like s'il vous plaît la famille. Bo like nanu po video na nga ekata te etikala. Po video na nga etikala. Boza ebele awa so bolaike mpo na mama sese eh, bino bolingi kaka mida mida suki mida yo matière toyebi te soki baza balingaka mida mais mida e eh, nzambe mida bolingi kaka nde matière ya mida bino bolingi kaka matière hmm? boza gentil te soki matière ezalaki ame bokoti ebele hmm, c'est bon naokosa bino te baoyo bavandaka na paris baloba nabombela bango na bol je te jure oyo amoni avandaka na paris mosika te na gare du nord surtout bapapa oyo ovanda na paris naza na jeune garçon na ngai ya 20 ans na otiele na bol mama marie bonsoir à toi ameka bamama biso kolamba moto nyonso amoni kavandaka na paris aza na mposa ameka tala mai mai ekomobota ameka elubu oyo alia na kobombela ye biblia na kobombela ameka apesa ye moko sango apesa ye moko sango na bibi apesa ye moko sango omoni pourkui naotya cuillère ata nzungu eza kitoko tema na biloko na nga naobakisa mai te nazo oblige natyaka cuillère mpo ezikaka te eh, babi mwasi nde cuisine to ogangi ogangi mais père so alie asepeli biso kaka chance na biso ou bien chance te nabali muluba sikoyo nakoma na de elambeli soki olambi boye otie baepice ebele aolia te mais congo central mongala bato mosusu akosepela nde na elambi oza mpe na baluba mosusu bakomplikana na bango te eh? nakosi eza mpe na baluba mosusu bakomplikana na bango te voilà la famille toyebi te so tokozela elubu oyo ti na ti ou bien tokosuka wapi oyo amoni avanda na paris alobi na nga mare nga nazoya kozwa part na nga nakobomba aya kozwa oyoka mpenza ewa eh, nina beauté bonsoir à toi gu ezawa fo kodimina moto omoni kolamba secret todimine moto todimine moto sikoyo mwasi nde cuisine mwasi nde kolamba basemeki bayebi boye hmm. ata bakeba bazozo ah, te mare alambaka eh. te mare mpenza kota mpe ya makusa alambaka biloko na biso totie mai te eza biloko ya supu te oyo na kolamba soki supu ya makasi non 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 eh, leticia bonsoir à toi omoni ye mai na biso ezobima eza to nalambi na binwa ekelia makabo mpo eza biloko moko olia yango na kwanga olia yango na makemba olia yango na nyonso oyo olingi nde nalobaka mwasi mwasi propre cuisine na ngai biloko na ngai ezotoka. Eza te ke mpo na video non. Ah, namemaki nini na nga kuna. Eza te ke mpo na video non. Nazalaka kaka boye, moto ayebi nga ayebi nga. Nga nalingaka osisi kolamba boye, obandi kosokola basani na yo, place osaleli mosala. Leta tozelaka kuna mpo tolala pongi te hein? Tosaka boye. Tokende na kaka boye alala liboko moko fo nabenga ata petit moko ya osimbela nga kua tobongisa nanu awa bolimbisi bolimbisi nakoka te liboko moko bolimbisa nga vraiment désolé nani kaka mbangu bamama j'espère bomona secret Ata bomoni nde biloko ebela te mais bomona secret ya mama Sese ndenge nalambi. La famille esalaka bien soki bopartage vraiment naosepela mpona bandeko mosusu mpe bamona nde mama Sese alambi. Naosepela makasi. Toluka bakamera ya bien totiaka mpo boye loboko moko bacameraman baza te. Nalingaka mpe bapetit te awa. Tolingaka mpe bapetit te, osala mosala kaka nyonso yo moko. Nga sikoyo nalingaka kaka nde naza kaka boye naosala mbamo. So navandi nalembaka. Bamama oyo balingaka mama Sese, oyo balingi mama Sese akota trop na bapolemiki te. Bolakisa ngai mama Sese elamba eloko, olamba eloko. Mama Sese lelo ngai na olamba na osala ndeni mpo nazala mbala moko en direct na page na yo na aide yo na otiomba mo na page na nga mpo biloko yo kolamba ekeede bato ebele naoloba bien surtout bana na biso bayebi kolamba te me makasi na bamaquillage mpo nga moko naza na semeki mwana bakuto me mobali azolela ke Elambeli mabe. Sikoyo nyonso tozosala, tozolakisa bango ndenge ya kolamba. Tozolakisa bango ndenge ndenge nini ya kolamba, ndenge basala ba menage na ndako. Tokolakisa bango ndenge nini boye na ba page boye na ba YouTube boye. Tozolakisa bango balambaka boye, fosala boye. Voilà, nabayi loboko eza moko. Nakokoka te mama. Tokende nango kaka boye. Mwasi soki osilisi place na yo obongisi, esarrivaka mpe oza fatigue. Oui, mais faut kobongisa. Faut kobongisa. Oyo cadeau bapesa ye mwana na nga. Eh, nini ekutu ebebi leki nabebisaki voilà c'est ça botielanga bacoeur bopartage so bosepeli botia bacommentaire bamama botia bacommentaire tosisa amo totala biloko na biso toza na mposa biloko na biso ebela propre hein? Na posa biloko ebela propre. Eh, obike nakangi moto. Désolé. Ntango na, na nettoyaki ekangami nango. Wow. Voilà. Ok, nafongoli. Oyo amoni aza na Paris, alingi olia loboko ya mama Sese. Je suis là. Je suis là. Okolia mpenza oyoki goût. Oyoki mosuni ekoti goût. Mungwa tokotia après soki tomoni ke biloko na biso wana mungwa ekoki te mpo kibe ezalaka deja na mungwa. Nga nika ba nzungu na nga publicité te me na oh, ba mama boyebi yango nalingi kopesa yango publicité te bafuti nga mbongo te bakende kuna bayaka mpe bapesa biso ba publicité bongo te. Merci mama Beatrice na cœur na yo. Sikoyo ba mama baza te batiela ngai ba cœur. Telefone mpe eza kofungwama mama amona kobenga abengi. Bino bolingi kaka na soki buzoba kuna pa mida bozo kobenga. So place moko boye kofinga mida bozo kobenga. Place moko baofinga Karine bozo kobenga. Mais place mpe yango bobenga. Boloba mama sisi osali bien. Te okotia zela pardon ma chérie. Okotia te poali soki yango na bi kolamba eza na système ebele. Soki papa alingi ya soupe osala ya soupe. Lelo na osala vraiment ya soupe te po eliama na kwanga. Tala mai ezobima ta mai. Omona te ke mai ezobima na tie mai te na diminue moto nzambe. Yaya non ya soupe mo ndenge nalambi bongo soki otie moto du Vicky Vicky wetu bonsoir à toi botiela no bakere soki otie na yo eh, moto du ekebimisa mpenza jus ebele mai ebele Oui, mais eza elambe nde papa kosenga yo. So papa alobi mama lelo nalingi na nga ezala supu ebele te eza mwa genre lokola liboke. Po olia na biso na kwanga na makema surtout eh, bandeko na biso ya bangala. Bango balinga olia mingi bongo eh. Eh, nayebi te so nakosi. Soki papa alingi na supu, okolamba na supu, obakisa kaka ndeka nalambi bongo. Yo bakisi no kaka mai ma chérie esili. Eh? Nina bota bini. Na comprendre te pizza. Ah, kasi mama sesa aza wana soki ngo olakisa biso nyonso pizza nde basalaka na ndako Oza posa okota na page ya mama Sese, benga nga telefone ya mama Sese ezalaka nango wana, obengi nga olakisi biso. Nga nazoluka bato nyonso balingaka kolamba, ndeti nga nalingaka kolamba, bato nyonso bamoni balingaka kolamba, baza na posa to partage mayele nga na bango na elambeli mpo na koede bana na biso. Naobeta eh, nazoba mingi, naobeta sete na bana surtout na bandeko na biso mosusu bazalaki na baboyi bafiere balingi kolamba te, babaokasake mama alingake mingi mpo boyi aza alingi te asala ata mosala, azobosana ke mama abosana ke abebisi mwana nana mpo na mosala. Mwana akoka su kolamba te, ozo comprendre? Mwana akoka su kolamba te. Sikoyo biso nde toza na tozo aide ndeti bandeko na biso ya bongo, bandeko oyo bazali. Omoni mama natie mai te, natie mai te tema moto eza du. Omoni teke biloko na biso eyebela kitoko oyo olia ngo na makemba na kwanga na lituma c'est bon. Eza na biloko oyo mpe okolamba otie supu na yo ebele mpo papa alingaka supu. Eza modele mosusu okolamba okoki kotia no supu te kaka boye. Nalambi na bino na live, bino mo bomoi nde tobandi na bino. Oza oblige te ya otya mai, mais okotia na yo, mais otie no mokie mpo papa alingaka supu. Mais nayebi ke supu oyo mpe ekozala ekoki, fo tobalola biloko na biso. Loboko moko colère vraiment. Tala supu nde ebimi ta. Totie mai te. Omoni jus ndenge ebimi. Totie mai te. Moto soki eza doux, soki olamba biloko kolingaka te olambaka mbangu mbangu nde tolamba na bakoni moto eleki nzungu. Mbadi. Fo lamba biloko, folambaka biloko moto ezalaka du. Obandi na moto ya makasi, après okiti. Kobanda na du te, banda moto ya makasi après okiti. Tala biloko natie mai te ma chérie. Est ce que supu oza ekoki te mpona pere? Bolike nanu na partage mpe live na ngai te, na partage parce que natie moto du. Na moto du wana viande na nga ezobimisa yango moko mai, ezobimisa mai. Bozala na partage live, bopartage nga live te. Eh, bibi kama ndoyi bopartagele nga live ko please hmm? mpo bato bazomata bazokita mabe nini nasali nde nalakisi bino mpe kolamba boye nasali mabe mama nina bote mayini hmm? abona mama sese atongo hmm? bopartage na olive ya moninga ko bino bolingi kaka bapolémique ee eh, eh, pardon kaka bino bobenga nga mama sese oza mwasi ya libala mama sese mama sese sikoyo mama sese abi akota ata boye aede bandeko oyo naopartage na olive na nga bandeko oyo nanu bamisusu bakoki kolamba na ndako ya mabala te eh, tala bango ezaka koloba ebele mosala mokie yango mama sese alobi azo aide bandeko ya bongo bongo te supu yango esi ebimi moto na nga eza du naokima na bato te naokima na bato te kolamba fo ozalaka tranquille tranquille soki ozolamba nanga na partage lokola bolingi na bino kopartagele nga te eh. bozala nga mona partage na nga bolingi na bino mama sese te bolingi kaka mama sese na bapolemike wana boye nga mpe naokima yango naokima yango nina bini olingaka nga na polemike te nina bote eh. kasi partage mpe fo naokota na facebook no naotala soki opartage naokota nina bote nina mokolo nini yo kolamba lamba lamba to olakisa elongi te ngai nalakisaka na ngai elongi te lelo quand même omoni mwa elongi mokie ti nalakisaka na ngai te hmm? ji yango oyo supu yango oyo naoluka ai na nga naoluka ai na nga partage mama nina beauté na bagroupe partage toluka ai mama solo kitoko e célibataire célibataire aza na live na ngai te aya ozwa ata na gare du nord elubo oyo obe na restaurant etekama combien zala tofina nao ai na biso tofina ai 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 ngai nabi natiaka boye mpo nalingaka solo nango na maboko te mama nina bote nalingaka te bonsoir à toi mama marx masengu nkombo na nga masengu eh. baluba bapesa nga nkombo masengu c'est moi voilà nafina na esi elembi ai na ngai esi elembi hmm? Mais oui, mais faut ba jeune fille bango yeyo nalakisaka kaka boye balingi balingaka kolamba te balingi kaka propre eh? sikoyo fo kolakisa bango kolamba nga jeune fille na ngai ebolamba eh? aza ya 14 ans eh? bientôt mais février mo nde na fini ai na nga nalinga kosimba na nga ai te ndenge elembi boye na fini e ezalaka solo pardon na fini ai na nga naoluka siko etikali ai moko ai moko eza wapi yango oyo tokenda okabwe tofina su ai oyo bolike tofina ai oyo ezofinama yango ti boye bien naye naye yo nayembela mama ayoka bien nayembela bebe ayoka bien soki oyambeli papa no boye alingaka dongo dongo alingaka mosuna boye aboya kolia ake epa zozo makilo makolo kilo ata ake epa zozo alie akobomba posha ya olia awa eh, mm -mm. abomba ya olia pa mama sesi mm, nga nazwa zero eh, epwa aya kolia awa mama aya kolia dongo dongo nde na supa boye bazwi wapi likolo nango hmm. Ndenge eza bwe ezokota mpo moto eza na se. Moto avanda na mosika te na ndako, so ozaka na gare du nord, ya kozwa elubu. Ya kozwa elubu. Soki oyoki yango mabe, ha. Soki oyoki yango mabe, tosala yango lokola système ya liboke hein? Natie boye mpo supu ezwi ya nyonso système ya liboke. Ah, kolamba eza suka. Eh, mama Patience, bonsoir à toi. Mama Bijou, mama Ida, bonsoir à toi. Nazoluka ba mamo balingaka kolamba. Bo partager na mama Sese, boya kolamba. Bolakisa mama Sese ke bolambaka. Bolakisa mama Sese ke bino pe bolambaka. Mama Sese asisi na olia yango na kwanga na nga, ben ba kwanga yango natindi bebe na nga asombela nga kwanga. Mais kwanga yango namoni ah, nakodia yango kaka. Nani kosomba kwanga pa Arieto. Kwanga ezala kitoko. Natia boye. Mama. Ah, Nzambe. Oyo fo naliaka na fufu. Po mpenza mwana okwanga tombeli nga. Nga namelaka kwanga. Nga naza mokongo namelaka kwanga. Namelaka kwanga nakomela yango te. Wana eza caoutchouc, eza mabe te mais eza caoutchouc. Nga namelaka kwanga. Fo nalakisa bino mpe nde balambaka fufu. Nakolakisa bino lelo mpenza nde balambaka fufu lelo nga na bino. Po bino tala supu nde ebimi natie mai te. Oh Nzambe, merci ya mama bota mama Sese. Voilà, merci ya mama bota mama Sese. Sandra Putu, ba mama boyebi kolamba, naoluka bino. Ba mama boyebi kolamba, nazoluka bino mpenza makasi. Nazoluka bino nga na bino. Viande na nga ekoti mpenza mungwa kitoko. Ekoti mpenza mungwa kitoko. Nasala yango boye mpo lobi naza nga mposa ya bouger bouger te. Mpo nga nayebi ke wana nasali pondu. Nasali pondu. Père ya lingaka ne mingi babitoya bandakala nabimisi daa chasse na nga moko nakanga boye ya ndakala nalambela père lobi lobi dimanche ti epwa lengela libala mama moto akoso te bamisu bakangama na mibala ya bato nzambe apesi yo lengela bamisu mpe faute na bango te la misu mobali akosaki eke na divorsa mais yo moto ozwi ya yo moko sa erreur. Ah yaya yebela vision hein? Mpo natie mai na nga semoule, mai na nga semoule natia mpe huile moke mpo na olia semoule, nalia nga su kwanga te. Lobi bakosomela nga kwanga parieto kolia kuna nyonso. Nalakisa bino mbamo nde nayamba semoule. Semoule na nga natia huile moke mpo se fufu ekanga mo na maboko te. Semoule na nga natiaka huile moke mpo ekanga mo na maboko te. Nalambaka semoule fine. Télé réalité mama Sese, makusa ya mama Sese. Moto fo doux, moto fo doux. So ozolamba hein? So oza pressé kolamba te. Aline, Aline, viens. Soki ozolamba moto ya osimbelaka na tika na casque no kobouge no te simba boye tema ah, simba bien naza mposo olongi lakisaka biloko na nga boye j'ai pas besoin nazala na semoule. Voilà, là c'est mon là. Nazwa semoule, otandi oyo na oyo. Nazokamba yango na semoule na ngai ya kwanga na ekebi kwanga asombeli nga onie akanaki nga. Semoule na nga na sikoyo nano feke nalambaka otyaka ndenge na otya semoule na nga. Nga nalambaka semoule, tya vraiment place awa. Nalambaka semoule na nga fine, natyaka boye. Nalambaka nga semoule mingi te. Toi, tu vas manger? Non, j'ai déjà mangé. Ta bozwi mbongo bokolia na restaurant. Nga lingaka semoule boye yaya, boye nde ebima propre. Ta vie ebima propre. Voilà, lakisa biloko na nga ezotoka bien. Yo lakisa noka ici, là et là, j'ai pas besoin ma maison. Ok, nazozwa sikoyo fécule, nazwa fécule naye naye yo nayembela mama nayoka bien. Ok, tiango nde Kevin atiaki ko tiango nde Kevin. Ok, bon, c'est pas grave. Ah. Voilà. Ah, sikoyo nazotia fécule. Nga natiaka kaka boye, soki otuni bakoyebiso. Ngai kolamba semoule lelo elali ti lobi okolia. Soki deja omesali na ndako na nga, okolia olia semoule. Leka na salon s'il te plaît. Okolia na yo semoule na nga même elali. Voilà, nazolamba sikoyo semoule mpona aide bino lelo lokola naza na temps. Ezo aide bino lokola naza na temps, naza na temps. Aide bino lokola naza na temps na nga. Mai na nga etoki, naolamba semoule fine, naolamba nga mpona nga moko mama sese. Ok, zala sikoyo boye, natiyaka koto. Semoule na yo fo etoka bien, oyo eza fine fine, fo toka etoka bien. Natie boye, mai na ngai etoka bien. Voilà. Là, ça, c'est bon. Voilà. Semoule soki ozolamba, faut semoule ebela bien. Il faut pas ozala pressé na semoule na yo. En plus, faut tia mwa huile mokie mpo. Semoule ekangama bato na maboko te lokola eza yango nga moko. Non, eza yango nga moko. Moto na olia semoule oyo nana na sani na nga na otia semoule. Bo like, botia ba cœur, bo partager. Sala nga bien. Sala nga bien. Ok. Bomona ozwa na nga mpe ekateli na nga ebebi na ngongo perso ake ayela nga nalinga mpenza ya king original. Oh. Merci. Ok. Emoni yanga nalesa bino ndenge olamba semoule ndenge olamba semoule soki olingi semoule eblala ti lobi ebeba te ndenge okosala semoule nalakisa ye bino nalakisaki bino nazwa nosa ebebisa non non voilà ok voilà nalamba semoule On y va. Nalambi kaka mpo nalakisa bino mpe mpo temps ekende lokola masolo mingi ya kobeta eza te. Na mwa semu ya makasi mpo nalia lokola kwanga eza te nga semu na nga boye mpo nalia bien. Semu na nga so nalambi yango boye ekebeba te parce que mon système ya kwanga Ok. Omoni soki olingi fufu ebeba te meme mopaya ye ndenge asalaka na journée na journée tema nayebisi bino mwasa moluba ndako ya bato ebele naboyi moto aye alambi aniki cuisine bien te nasepeli te bayebi nga famille eyebi ndenge nazali fufu na nga ebebaka te nzungu na nga kutu ezozika na otya semoule boye natie boye meme elali ekebeba te semoule oyo meme elali natie ozwi semoule na yo nzungu semoule. J'espère bozomona nga bien. Ozwa semoule na yo okangi ekebeba yo te semoule oyo moto akolia yango kitoko meme lobi akolia yango bien. Chat po bamona ozwi okangi semoule na yo nakanga semoule boye otyango lokola kwanga ndenge alingaka semoule tu vois zala na otyango na sani bomona yango propre zongisa na yo awa nzungu na ngai eziki yango wana nalongoli okolia semoule soki otyango boye olami yango meme na journée meme bato baye baye kolia yango bamona yango mabe te. Akozwa kaka achauffe kaka na micro-ondes esili. Achauffe kaka na micro-ondes. Non, non. Nazwi. Otie semoule no awa. Pardon. Leka. Fongola mai, zela, nafongola mai. Mpo nzungu na nga eziki. Fufu mabe te. Bakoyoka te pwa. Na otya yango bomona. Ciseaux. Liboko ya gauche oyo esalaka te mpo ani ezalaka gentil te ya liboko nde nzambe asala yango vraiment. T'as coupé. On y va ici. Voilà. Faut t'allumer. Faut t'allumer, t'as coupé. Ah, ok. Donc, coupé, ouais. Non, je te parle du réchaud, maman. Te, c'est bon. Moto na kangi. Ah. Yo lakisaka wana moto na kangi. Mpo na bo biloko na ngo ezika. Ok. Tosilisi na biso na belle journée lelo. Tele réalité ezala bino. Ok. Voilà. Eloko na eloko na place, totikala tranquille tranquille. Fille nakangi jeune fille akende ne aza makambo nini azosala azosala. Ok ok ok. Si si. Ok. Voilà. Biloko na ngai yango oyo tozotia sikoyo biloko na na shani. Omoni fufu na nga, fufu oyo ndenge okangi boye, zongisa nde Kevin atiaki okende. Mama Julie, napesi yo bola ikena. Omoni semoule boye bamama nde nalambi nga natiaka boye, zongisa ya micro-ondes bien, natiaka boye ata bapaya baye na bango na journée yaya semoule no ekebeba te, mais laisse comme ça. Semoule na yo ekobeba te ti lobi bakolia bien. Nga natiaka boye ata 10 ata 20 20 boule natie na sani oyo etondi ya bien na plateau. Motu kasi oye mare nzala akoti na cuisine, oyebi na poto moto azwaka biloko ye moko na nzungu alie. Nga nalongolaka kaka ya père, so oyebi ke père akolia biloko wana, nalobi vérité, nalongoli so namoni ke nga mpe nasepeli na biloko wana, nalongoli ya nga natie na bol. Biloko eza kuna, bozwa ndambu ndambu, oyebi palais na bino bato bayaka ebele, comprendre. Sikoyo totya biloko na biso na sani, eh? Totala na bino ensemble ndenge semoule ekobima ndenge nini. Voilà, totya biloko mpo biloko na nga esi ebeli, vraiment ebeli nango. Vraiment bandeko bozalaki na nga na kati live te, nabakisi mai te. Tala supu, ndeko na nga tunaki nga likambo ya supu. Ozomona supu ndenge ebimi jus oyo mpena papa moto alingaka supu akomela mpenza. Meme dongodongo na biso ebeli nyonso eza awa ebeli nde kaka yo moko olinga. So oza su na posa okitisa supu, okitisi. Nga nakokitisa te mpo eza biloko na nga ya lobi, bato mosusu baya kolia mpo biloko nalambi bakolia te, ya baluba bakolia na bango te. Loka lobi dimanche bato babetaka tour na ndako yango, omoni nasali boye oyo okosala yango meme liboke. Osango meme liboke boye okangi bato baolia bien. Voilà, oyo eza ngai nalingi nalia yango naotya ensemble na bino. Supu na ngai yango biloko nde supu. Ndeko na ngai abaki père alingaka supu, ngai nabakisi supu te awa na biloko nalambi o mai, pardon, nabakisi mai te. Me nde nalobaki kaka ke soki moto eza doux jus mpenza kobima mosuni na yo ekobimisa mai nyonso eza na kati ya viande. Bopartage la famille, bato nyonso bamona bayeba ndenge akolamba. Soki papa alingaka elubu oyo, atala ndenge nini akolambela pere eh? Toboyi ba père bakende kolia libanda bazozo. Soki ayebi kolamba père, soki alamba alingaka kolia to bakolambela père, père akomi ne kuna foti ne te. Po bino boza so bayebisa bino makambo ya, ya bien, bino bolingi kaka place ya polémique nde esika bino bolingaka. Oyo sikoyo ere mona otya yango na babole, natie daa pilipili ya vert, natie daa pilipili so bolingi na bakisi boye mposa kaka c'est bon. Botiela no baker ko la famille cc eh botiela no baker ya yuyu, tielanga baker, partager la famille, bo partager. Oyo aza na mposa kozwa, avandaka kaka na Saint Denis, oyo ovandaka na Gare du Nord, oyo ovandaka na Aubervilliers, oyo ovandaka mosika te, na otielo bol omeka. Soki nakosi, soki olie oyoki yango mabe, ah, lobanga aza mwana Congo Central te, lobanga aza mwana ya Fumu Kimbangu te. Oh la la, shilo, lobanga aza mwana Fumu Kimbangu te. Oh. Otiela wana bakere eh, nazwi mpenza ta lelo na se prépare na bi non lelo mpenza fo nazwa ta ya kolakisa bandeko na ngai. Nazozwa ta te, nabaye mpenza page fo nalambaka, mais ta mpenza nazozwa te. Botiela bakere, bokoma bokoma soki bolingi nalamba esu nini, bokoma bokoma koma elubu ya mama Sese, elubu ya mama Sese. Mama Sese elambela biso boye. Nakanga ngo ta photo na otia na page eh? Bomoni leki na moto azala makasi na kokanga bafoto. Telefone na ngai eza. Qui a pris mon téléphone ici? Hein? S'il te plaît, viens, tu prends les photos, après c'est bon. Viens. Voilà, bon liker, bon partager. Ça, toujours ma photo, moi bien, pour notre la page. Nayebi te so ozwa na boye. Je sais pas, je crois sur le téléphone de Kevin. Eza bien. Nasa bandeko mosusu. Ok. Zela. Zela nazwa plateau. Lukani. Attends, non, si ça dans 10 minutes, je finis. Please. Dans 10 minutes, na si si pona fin esili nango ti. Naolasa bango kaka nde nazolia, nde nazolia, nazomela. Ah, nini yango esengi Ah, natiaki yango kota moto eh. Bobima non, s'il te plaît. Après, si j'ai fini, dans 10 minutes. Ok. Voilà. Simba boye mama, simba no boye. So natie biloko na nga na sani. Nazotia semoule na nga, naolia na nga semoule ya moke. Nga naliaka mingi te. Moni semoule na nga yango. Tia be ba mama bamona. Semoule ekebebo te. Na ba bien ekebeba te soki olambi boye. Ok, olambi semoule otiki yango ekangami ba poso. Mutu na apeti akolia aza te. Mais soki mutu akolia ne sikoyo, c'est pas grave, totia nde totiaka tous les jours. Mais soki okobomba yango na journée, nga te elali boye, ta nalela nga kwanga te. Nalela nga boye kitoko. Voilà. Yango moni semoule ebimi kitoko. Semoule ekebeba te soki okangi yango boye. Boyoka ye. Bino bolingi ka place bafingaka. Ba mama nyonso boza na posa bolamba. Boya tolamba ensemble. Soki osali semoule ne boye na journée moto akoya te oyo nyonso otema olambelaka basemeki olambelaka baleki na yo ndeti biso bakongo baleki na biso bayebi na bango olamba te soki aye na ndako no avandi yo lokola chef oyo olamba nasalela bango kabu bamesana baolia fufu kitoko fufu na ngai yango oyo naotya viande na nga naokende olia nalingaka mpe misuni ezala minene te ya peti esila ngai nalingaka mingi biloko misuni moke naomela yango naolia na vin blanc lelo weekend bafetaka kaka na ndako eh, nga naofete na kaka na palais naosani banganda mpe beba enaozwa virus embadi ntango natie legime nyonso na se oyo naotya boye me nyonso kutu nakosilisa yango te naotyaka mpo na bino bomona voilà nga nde nalingaka legume legume supu nde nakomela supu na tolo pilipili deja eza mama zwa foto zwa foto botyelaka nao bakere bobi nini botyelaka nao bakere ndenge nalia mama gisele botyelanga bakere mama bibiche botyelanga bakere mama afi botyelanga bakere mpo na okata vraiment nazwi temps nalasi bino ndenge akolamba nayebi ke bamama boye bolamba mais nabi to partage baide page ya mama sese eza bamama nyonso boyebi kolamba Ba mama nyonso boyebi kolamba page na bino yango boya to aide ba ndeko na biso bayebi kolamba te. Tala semu na nga ndenge ezokatama kitoko. Tala semu ndenge ezokatama parce que natiaki mpe mafuta huile ndambu. Semu na nga e, Nolia na fourchette te désolé hein. Oyo lisusu. Pitié. Mama na ngai, nana avandaka mosika te. Na gare du Nord. Aza na live na ngai meka ta elubu oyo ye moko apesa sango nani avandaka na Paris. Restaurant mama sese kala te bokolia kitoko. Omoni semu na ngai nde eza bien. Soki ovandaka mosika te rendez-vous na gare du Nord ou gare ya Saint-Denis na yeli yo bol biloko nalambi osali mpenza live na yo olakisi ke biloko oyo eza kitoko mpo na ofongola restaurant na oluka ba jury oyo bakolia biloko ya mama sese na bakolambela ba papa célibataire oyo bato na chantier heure nyonso baliaka na bango grec bakolia fufa propre. Merci beaucoup, merci. Ma, obi kombo maleu na suka kombo na nga. E ba kombo na nga eza. Mama Brinel. Naobi eh, oyo ayebi kolamba ya to partager. Nga surtout na ke trop na semu. Tala semu na nga nde eza kitoko. Semoule. Fufu fo kozwa ta ya koyungola. Nalakisi bino ndenge koyungola. Tala supu ndenge eza na semoule kitoko. Bino bozwaka ata kofingaka bato. Oh là là. C'est bon. Natiki kasi bino nalia ti. Botiela ba cœur natika bino. Oza kombo na ngai mpe na kombo ya koko na ngai azalaki soda maleo azalaki soda ngai nazwa yango Musuno oyo na restaurant baso bayebi olamba te mibali na bino bakokima na baoya na restaurant na nga bakokima bino te bino botilaka bakere na kata oyoki yango ya bien Merci beaucoup natiki bino nasisi live na bino pardon. Nalia mpe hein? Nalia bien. Mibali oyo nyonso baza bacélibataire, mama sesa afongola restaurant ke heure nyonso oliaka bagrec. Ngai oyo na bientôt nao banda olambela bino, nazwa restaurant mosika te. Célibataire oyo amoni ke aliaka mingi grec, lelo avandi na Paris, aza na posa lia eluba mama Seso nasali lelo, problème eza te. Luka ngai na page, soki oyoka soni, benga ngai, numéro na ngai eza wana. Na osala lelo bol, omeka oyoka elubu. Namonaka ndire motu moko, moto aotiela nga bakere e babona mama Sisi oza gentil te na nga bondeni e Renate, botiela na bakere. Mama Eme, mama Nathalie, elambeli oyo nalambeli bino susu, semoule na nga yango oyo. Semoule ekanga mona maboko te parce que natie huile mokie. Botiaka huile mokie na semoule, ekanga mo te. Biso bato olinga kolia na maboko, ekekanga mo te, ekekanga mo te. Semoule eza kitoko, ezala propre, kolia na yo mpe kitoko. Mama Claude, Béatrice Mulela, omoni ye na mama Sesani ati bon. Merci, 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 merci. Tomonani. Merci, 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 merci. Nalingi bino mingi. Babona mama Sese, nazozela bamama oyo bayebi kolamba, bayebi secret kolamba, topartage na bino baidée, to aide bandeko na biso. Mopulu, bonjour à toi Mopulu Gracia. Bolike, bopartage, botande mama Sese alambi. Bolamba kaka bongo, moto ebele te, moto doux, bolamba kitoko. Semoule mpe yango ya kitoko, bomoni semoule eza propre, bomona bino moko, bozomona bino moko. Bandeko na ngai ebele bakotaka balive na nga, bakoti te to bake kota bapolémique. Na bengani milimo mabe nyonso bapolémique. Boya nde kolamba, mama Lola, boya nde kolamba awa. Nazoluka bamama bayebi kolamba, boya kolamba awa. Merci beaucoup, bye.